Mbote ba tata ba maman bandeko balandi lelo ezali bongo jeudi le 31 décembre 2020 en Ankamba elu selemi ya sika tozali ko fêter bongo 14e édition ya festivité ya presse pe information kimbongiste na mokili mobimba ya solo tata mokonzi wa bule apesa biso milulu ya le 31 pamba te ezali fin de l'année to clôturaka pe to panzaka maloba na ye ya suka na mokili mobimba pe le 1er décembre ezali bongo début ya année pe to panzaka maloba na ye na mokili mobimba na yango tokolanda maloba ya papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani nde na sima tokosala mosala ndenge yango epesamela biso na yango tolanda. Comme na ngai papa Misa Mavinga nazali chef de service ya commune de Matadi na kati ya Matadi ngai nazo kokamba commune ya Matadi bisizulu na Matadi tous ba membre ya presque ndenge oyebiango lelo les ans 31 décembre 2020 ezali mokolo ya yambo ya fête na biso oyo epesama na biso bapandisa mars ndenge biso oka ya Matadi eyebani ke fête ya kola lelo ndenge papa fête ya nyonso bato na bato baza biso date oyo biso bapandisa ya yemel yango kili mobimba mataka biso de mpona kosala mosala mpona mabondeli na ndenge batindaka biso mpe na tota molimo sango nde apesaka biso mokolo ya lelo tosilisaka mbula na ye mpe kobanda mbula na ye préparation na biso en tout cas toyebaki ke na koya na kamba misala ezali mabondeli mpe ezali biso bisizulu préparation eza kitoko cadeau ezali ya malamu oyo tobongisaki tata molimo centre mpona ebandeli ya 2021 donc toza mpenza na nsima ya tata molimo centre mpona kopesa ye maboko banda na misala ya kopanza sango mpe botongo ya Yerusalem donc toza preuve vraiment kotikala ya bana eza circonstance ya monene ndenge tomoni tozalaka ebele bandeko ya ngola bakanga mpona confinement bandeko ya braza ekinshasa mpe tata molimo centre ye moko aza kuna etangi bango mpe biso mwa ndambo oyo toye awa mpona ane koya tosengi na bamembre nyonso ke préparation efe ebandaka dès le début ntango toza kozonga le 2 le 3 tobandi mais soki toza kosala préparation ya nkamba à la veille tokoka te conseil na nga eza ke toconsidere fete na biso tobanda yango na préparation banda na ebandeli ti tokosuka tokomona Yeah.
Tusamba. Nsambu zange mfume Yesu Kristo yozola kwa kutata nzambi wase yontwadi wakutata mwanda wa velela bika wakwamba sikilanga mulaito tuko ya kwa yelohu se ye mwanda wa velela. Amen. Kombo ya tata ya mwana pe tata Mulimo Santo tonandi maso oyo mautigoleka na kati na ndako ya Nzambe oyo ezali ke lelo ezali le 31 décembre oyo eye kosalama ete awa biso na kati na mboka Yelusalemi tomati na ngomba ya Yelusalemi mpe kosala programme ya ndako ya Nzambe ndenge ezalaka na milundu ya bafete nyonso na banza ebandeli na biso na matei nyonso ndenge euti koleka awa tonandi malamu. Lelo tokoloba mingi te pamba te tomoni eke bacirconstance bato mingi oyo bazali prévie eke bazala na biso elongo awa tokola batransport eza na biso pasi nanu bakomi te yango ndenge programme epesemeli ete lokola lobi tokozala lisusu na le 1er janvier nde baprogramme mosusu tokolanda yango kaka lobi soki biso nyonso tokokani nde soki liloba ekozala na ntina ya preski liloba wana nde tokopesa yango lobi sika tokolanda kaka programme ndenge lingomba abongiseli yango pamba te ndenge biso nyonso tata Nzambe abateli biso na mobu mobimbo euti koleka tomati na ngomba ya Yelusalemi mpona kozongisa merci epai tata Nzambe kasi mpe na bonzoto tozali mpe kobongisa ete tokoka mpe kosepela ensemble na bafamille na baninga ndenge tata Nzambe abateli biso yango programme oyo epesemeli yango nde tokolanda soki tolongwe awa na libanda ndenge bapesili biso programme après honneur tokoki kozanga te na programme oyo ezalaka ntango nyonso tokomataka na Yelusalemi ezali mabondeli liboso mpe misala tokoki kobosana programme wana te ya mabondeli mpe ya misala mpe tokoki kobosana te yango tozali kosenga nsima ya baprogramme nyonso wana libanda ndenge tosengeli yango ete na bakonzi ya bamouvement to biso bato ya bamouvement na biso nyonso tofandi na mboka Yelusalemi biso nyonso tofandi na mboka Yelusalemi na bapelerin na biso bavolontaire toye kofanda na kati na mboka Yelusalemi papa Simon Kimbangu Nkiangani abongisili biso mwa eloko moke oyo ezali ete tosepela na bafamille yango tomonaki ete mwa eloko moke wana malamu tokabolango na moke ekoka na moto nyonso kaka lelo na après-midi soki makambo na biso nyonso esili de préférence à partir ya 15h moto na moto akoka kozwa mwa eloko moke oyo papa Simon Kimbangu Nkiangani abongisili biso oyo tozali na kati na nkamba bavolontaire na bapelerin ezali eloko moke
kasi eloko soki euti pa tata nzambe je crois que na moke wana tata nzambe soki atie loboko na ye ekotonda na biso ndenge ezalaki na nkolo Yesu oyo ete bato ebele biloko moke kasi ntango bapesi babondeli bakaboli ekokeli na moto nyonso na limemia nyonso ntango tokokabola yango ebimisa makelele te pamba te euti epai ya nzambe euti epai tata nzambe ye moko tata nzambe ayebi ndenge nini akaboleli biso na kati na Yerusalemi ndenge wana mpe azali kolesa bana na ye oyo bazali na mokili mobimba kaka na mabondeli tata nzambe azali koyeba ke bana nanga baza na pasi kofongola nzela moke pete mwana na mwana akoka kozwa oyo akoki kobika na yango mpona mokolo na lobi oyo ezali le 1er janvier na banza na likambo wana biso nyonso toyoki yango wana mpe tokosalela na limemia nyonso oyo mwa eloko moke tata mokonzi abula atindeli biso ndenge tolobeli yango tozali kosilisa awa tozali kobima libanda kolanda mpe baprogramme nyonso oyo eza na libanda kuna kasi ndenge tolobeli yango plus tard 15h malamu biso nyonso tozala libere po ete tokoka kobongama mpona mokolo lobi le 1er janvier lobi mpe le 1er janvier avant tokɔta na bafete na biso ya bandako ndenge programme ezali toyina na ndako ya nzambe tokumisi nanu yawe bongo nde tokozonga na bandako mpe programme ya malonga oyo etali presque ndenge programme ezali ke clôture ekozala samedi po ete dimanche lundi programme mpe baétudiant ebandi yango mpona lelo programme tokosala nde yango wana okomba tata mwana mpe molimo santo amen. Gauche à droite. Fort. En place tôt.
républicain. 1, 9, feu! Gardez, vous, pour les saluts. Salut! Mais fixe. Équipe au tandem, à votre place. Exercice. Marche. Détournez. À gauche. Gauche. Vous voulez pas défiler. Musique. yango tato banda bimaki aje batekelelo eza le 31 aoyeba ngo te eza le 31 mais banda bimaki nazomona solution te ezala nga moko kolata na ngai ezala mwana na ngai taribe yakana yango tolata te bayebeli biso na bilamba sika po lobi koma tobi bapropre bato nyonso bamona biso ngana mwana nga koma tongenga me naomona claire ezala bonjour oza bien te kwani mwana kali siko baninga nyonso feti na bango dala bazoprepara ngo biso soki tosandeli nini bisiko papa ata ata elipapa moko nasombeli ngai yango okuti nga naotia makelele akozela ngai ye soki azongi tokotia ye makelele fo anzela biso solution lobi fo tolata vrama propre feti lelo kome banda bafeti deje bandi bakia baotia biso ka bato bazoyeba na biso bato nyonso baosepela bazobela donc esekozala komeka na biso lelo bayebi biso na kolata siko bamona nga vrama kozela kaka na osandeli olata bonjour papa Ote makielani papa siko biso toomona journal suki eza lelo tozomona solution eza te donc kolata eza tolata te papa lukelanga na mwana solution po tolata po tolata te ma propre lukela tomona ata changement eza te na ndako koli eza te donc tozalaka boye toki otalaka baninga baotala mpe biso te bamona mpe biso bijou papa eza mokolo moko soki nzambe akomisi biso mokolo wana tosepela tomatata na mbanza toke tovandi na biso na eglize ebimi papa alambisaka na ye biloko na mbanza tokolia papa esimba te
Et si ma papa. Maman, papa, vous allez bien? Comment a-t-il bien été? Nous dis excusez maman, non, ya. Comment elle a été? Nous dis. Non, qu'on prend les tirs, on pense comme à l'île, il voit les conseils. Ah. Les 31. On est 31, pas la plus de salade, on voit, on va dire, tu peux comme à l'eau, les premiers d'or. Mais il faut tout dire. Tout le monde, papa, vous faites un canne moko. Réponse n'est pas bon, c'est ce qu'on a évité dans la tête, on a relié. Et ça l'a les conjugateurs déjà, et c'est à côté de la bureau, c'est aussi si vous êtes l'autre côté. Non, il faut être en canne à elle, et pas la vision ni en souhait pour qui. Maman a son bibi lamba, a son bibi taba, mais les deux c'est pour gagner. N'est-ce pas qu'on a yé, bah, quand vous allez ensemble les premiers. Donc, on a évité, hein, papa, voyez, bah, mais ça l'a raté. Dis donc, bah, vous avez pas de temps, vous avez pas de temps. Il y a un bisoma, il y a un bisoma, comme bisou, c'est mon année. Bijou. Papa. Ça arrive. Papa. Tuyukan. Isa mukolo moko iboleka nango. Papa na mbanza kuna alamisa kana biloko. Soki tongo etani ya jour ngo toke na mbanza. Toke kuna tokote église, soki kise dimi toke kasi ba protocole balambela na kolie tozongi na ndako esili. Na ndako lobi muta kobima zake soki tokute église tozongi na ndako tovandi esili. Papa, il faut que tu fasses mal. Il n'y a pas de temps pour le faire. Il n'y a pas de temps pour le je n'ai rien à vous faire dans une belle vie. Na bolinga ye, na komele na esika zali. Maladi, la dama qui micro côté là. Bébé? Maman. Yaya koya ndoku. Kusula ati ero yaya tongo etala kikala vraiment bana ngai ko ani boye ko ba yaya. Mapongi makasi maman. Yaya, nayebisaka bino bana ngai nalinga bino mingi. Soki tongo etani bana ngai bomeka kofongola porte ya ndako te. Il faut kobondela. Toyokani hein? Allez tobondela. Na kombo ya tata mwana beli mosanto nzambe tata totondi obotondi mpo tobateli biso butumba tosili komona mokolo ya lelo papa tikamu na ekumbisama nzambe na ngai oza monene kati na biso papa tinda moyene biso mosika bisika bikauki bizangi bato kimia na tosengi kati na biso na kombo ya tata mwana beli mosanto amen. Yaya bomoi doma asombe bino yaya natongi sepe bangu moko elengi moko yaya bosepe yaya oki oza na reta yaya ngai naboti bino yaya ngai nayebisaka bino bozala na susi te boza na tata te nga mama nga mpe kaka tata toyokani ba mesure na bino très bien donc na yebi ba mesure na bino nga vous voyez bien que nga ça même pas taillé nga mona oui yaya Oui, bien que ngai nga kuma sandale. yaya na lobi na yiba posa na bino yaya na kokisaki nyonso yoka bozoka na nsima ndako Oyoka mama. ozoyoka nini Mama ya meme. nasombi ntaba na meme tala minene yango bokolia bayaya Koko le fils de makasi mama. bokomba mpona nini yaya bokolia nyonso nga mama ya bino nazali nasalaka na ngai yaya nasalaka na ngai amplis natekaka na ngai oyoki Oyoki mama. ozala na susi te naye boza na tata te me ngai nazali na osala nyonso tokomeka barobe wana tokei ya kitoko barobe nasombe bino yaya lelo bona neza ya bino Ya tola mama ete. bokosepela bayaya na ngai barobe wana lebi oza bana botuni ngai te mama yo mpo osombi yayo bien mpe boza bana te bolinga ngai te bayaya nasombi mpe ya ngai tokolata yaya lelo mpona neza ya biso Tende. Tende protocole, formulação.
C'est lui comme déjà boutou et maman et solution pour la payer moi dans la tenda. Si matin photo lata maman na moi na photo lata. Na on a solution solution comme moi na kaka. On a les yango yo on la tete baloka yo On a les mafuta yango yo la tete baloka yo Chance va tuer. Chance, Nene. Bien, au fait, bien. Il y a pas bien. Ça vous a dit qui vous bébé la natte. Chance, au salut de la bien, ya. Tu vas qu'on a les locaux de la tête. C'est ça, c'est ça. Mais ça va nous parler, hein. Il a compris tout. Ça va combien? On a fait $50, on a fait $25. Tu vas m'en faire cher, on va faire du papa dans la pousse à gâter. Maman, le 31. Bana nanga serel ba sepela papa na bango mutu ambongo. Ngamoko mama lome. Bana serel ba sepela. Étoile, maman, voyez la bébé lumière. Maman béni bien. Ko sapela bana na ba ko sepela. Le 31 nena sepelisa bango. Mobala alinga makasi na pena linga kae lelo. Mbongo bakamu nyonso bilaka bana na soma. Mama, yuko kangana. Moi été. Il y a un autre qui bilamba. Oui. Vous savez, non, vous papa a dit le mouton. Maman, pour le matin, vraiment très bien pour ça. Maman, il y a pas de parce que on est qui va maman ni au décalage. Tu vas faire de la folie à ta maman. Maman, ça bien. Bien pesate pour bana bilambe zwami mais biloko kolia ezate nazo tumusana makasi pesa mama nazala nyonso oyaki nango nayaki na poisson okaniseli ngai ozwa te mama kala mama lome nanga papa na bango mutambongo okozwa nayaki na soso nayaki na ngombe nayaki nazala kit complet na bahuile. En tout cas, c'est pédia, il y a des points de vue, il y a des points il y a un week-end. C'est ça. Nous avons 7 000 francs. Nous avons maman, personne 3 000. Maman, l'aime. Ngombe, 1 kilo, nous avons 15 000 francs. C'est 5 litres, 20 000 papa. 20 000 les ambos. Je m'en vais mobile nanga moko. Pas aussi. Mobile nanga c'est ça vraiment. Machine, c'est ça. Bon, si vous to sala boy. Pesanga 3 soso, ya poids 15. Ngamoko mona nanga liboso moko bébé nanga pe moko. A professeur ngombe 2 kilos. 15 000 les ambos. Maman, et ça m'a remonté mon yebi. Pesanga lisusu de 3 chassés à J, on peut s'habituer à 5 litres et après, biloko notre salaire total de mon côté n'a pas foutu. 90 000 francs totalité biloko zui. Ah, et ça m'a remonté n'a pas fait son mal à la Zambongo. Yo mon a tête la cola na biso. Na tête ya pamba, 2 semaines, ya pamba. 2 semaines les gens ont pied. 2 semaines coûtent le côté. Donc on peut savoir dans 1 semaine au Pessi. Mais ça va pas finir. Non, tu dis, ah, ça c'est un Siri, la tika dans la poisson. Mais là, l'autre là, tango. Avant quand tu dis tango, on va dire dans la poisson moi. Et toi, il y a pas de bagarre aussi.
Merci maman talaka bana nanga balingaka pondu te bango bana bakola na misuni talaka bana batambongo balingaka pondu te nzela na mama nkengo mpona lipapa mapapa kaba ya papa pi umamumuji ya bebe salaki tokende po tobongama kende na ntongo sosola bana nanga basepeli biloko nyonso ekoki mapapa okolia te bakosepela bonane le premier eza lobi lelo le premier na ngengi nabimi kitoko nalati bilamba ya sika mwana nga mpe kobima kitoko lelo papa oya kuta biso nyonso tochange natala soki akoloba nini asepela fo asepela na ye kaka tarif abiyaka papa oya kuta biso mwana tochange asepela ça va beauté na votre fille ya kutobo mo ga bongela ya c'est bien esa na simbela yo tuko kolia nde eza te na oyeba te tolia lelo nini tolati deja fo tokangaka nzala Taru papa ye liso biloko yo dois chasser Bijou. papa L'église namoni bino te mpona nini papa l'église tokota église leli osombela biso bilamba te efekeke tokota église na bilamba kala tala yo moko église liboso tokendaka na bilamba ya ndako tokendaka na verbe Papa, mais viens appeler hier dans Osima, il faut que là dans un ndaku. yo ta zobe lokoza na bema mama na yo pene ozokoma zoba alakoka te papa esi oyo ya solo opezaelanga ya dimanche Ngana kena kotambola, wana eza makambo ya ndaku. nzela na atangizela papa omemeli biso nini ameme bino tomoso likolamba mpona luki na luki nazwi na ngai te banzelani papa alobaki papa aza na basusu ebele na mbanda soki tokoya soki tokoyelela na mbanda ye nazawa ku nazobena nazopapane kaka ngai te eglise nanu boye te ela décision na ngai eza boye nane oka ozokoma teti ozali boye te bon décision na ngai eza boye kaki tata ndako oyo moto akobima te tokofetele biso nyonso awa tokolela thomson oyo awa lokola komataki eglise te tokolia thomson naolelaka thomson oyo te papa sango moto akolambela yo na ngai ngai na yo oyoka minu ngai moko omoni tuna lelo makambo ya kokende na ndako ya moto eza te makambo ya kotambola tous les 4 ans ya nkamba eza te okofetele na ndako en plus nasomba carte mémoire ya jeteki eza mélange na jeteki Maman, nini? Carte ya nini? yaya posala ezali
Maman, j'étais qui? Tu es mal, j'étais qui? Parce que j'étais qui? Ben là, tu es dit, j'étais qui? Tu vois? Pourquoi la Zali là? Eh, maman, on ici qui a laissé la vie. Je te vois qui a fait les journées, mon retard. Y'a mon fili? Yaya, Maman, wali ko papa makafata tanga moko tanga moko mama na lo biboye makambe okena balabala ezaki kata le bango le ofisele ko awa to yoka muziki ya jeté kine jeté ki kine luka fiki maman, tout ça, ils sont là, quand même, c'est les leurs. yaya ko ko na lo biboye to do fete na nda soki era mabondele koki tofukami to remercier nzambe na ndenge abati soki tokotambula sika toyokani Toyoki mama. ale bosepela bayena ninga bino mingi sika na desi kilo kitoko me mobeko nalobi na libanda te nayoka sika tomonaki bango na kamboyi ekosimba te ale bosepela na bino nzambe na ngai ye mwana obandakendaki 20 heures yango aozonga te papa bango ayeko na oloba nini nzambe na ayesaki aumela te lela kobetisa ngai vraimen oyo nayebi te na kosamba ndenge na oloba nini pa papa bango ti ewa aozonga te vraimen ezala ewa deja atoyi na ye nasepele kuta alakaki na ye kitoko me nayebisaki aumela te me ake libela nzambe na ngai papa bango ayeki mpona kosamba nini na kokosa nini vraimen mwana oyo alukelangaka baproblème Bonsoir. Bonsoir papa. Olambi. Nalamba nini? Nayaki na tongo soni. Yoki na malamba nini? Nayesali bapasola ngai nga nalamba na nga motelele eza mpona ne. Ta tosepela mpona ne tosekaka. Okowe munoko so. Ngai wana kaka ekwaso na minu. Ekosiba te papa. Yango nakoyaki na nga bangai wana. Esanga la réponse de nous pousser Olambi. Nalambi na ngai te. Nalambi na nga torso na o te. Mwana zari. Abimaki. Bimaki? Wapi? Mwana kelele kotambola te. Biloko olia ezalai te. Akende kotambola te olukala ye soki aolia wapi aya olala. Ngai nalobaki nini navala bima? Esanga ma réponse. Nalobaki nini navala bima? Oyo tokomi soki 20 heures. Mwana ndako aza te. Ozonga na ye te papa. Alingi ezonga na ye. Yo ozokomisa mwana na te ti te. Bonsoir yaya ozongi. Allez. Bien. Les Cameroun. Allez m'aider papa. Nakobeka. Outu wapi? Ngata tana una lobaki nini nafanya bima na ndako? Otosi. Kika kobeka yo. Okaka nana na ebisi yo. Kibali makie. Esa nana koso tosi na tata na yo. Esa tune. Oyo, ilamba okana ndako na mwana mtu. Osiri tambo na. Ndambako unaenda kuna mwana wa mtu ndio bali kusina mwana ozili yango wapi? Baba basombele ngai. Baya nana. Yakabo. Baba noko mtasombele ngai. Noko nani? No papi nzola. Esanga nimeona hiyo. Papa telefone azaloni sur telefone de numéro ne pe ona sana mwenga. Siko kuta hiki ni wapi? Abanene yako voyage tanga mone yanga na ebise ke na basombeli na bilanga na basombeli ngai. Anaye ko voyage. Uko mtezo mnaje sana telefone zo voyage nini? Papa Sahi. deja mwana kwa kusomele bila. Ndambako ozili yango wapi? Papa kasi noko mta. Après c'est pas noko na bibi nyo sina yebi ko munoko papier na yebi yeke. Mama kasi. Awuli wa nako papier. Kama
Kila mtu kananga. Sabi. Ndenga tatano na kile mimi nazolo ba awa. Nge kulunga blambana yelanga na zote mba yangu. Papa siku bila. Oyo mwana lobi ya mwana ko salama. Moko na yako sirika. Moko na yako sirika. Moko na yako sirika. Na lobi ya paka ya mwana siko. Inoka ndakwa yeba. Bisu. La ba mwana ko sirika. Ko noka na yeba yo. Pa yeba na nde. Sika mwana ko akoli deja. Edisa no kwa mota tena mwana tumimi na bako sako yeba ngapi. Sando, sarive. Bana ngo bana leo zuru kasusu te bwende nini. Mwata tena pesa kwa sababu mtakibaka ya dini. Kasi bana leo pesa kwa education. Ko la ti deja ba moni yo ya na. Oh mama batupia bino bataka batupia bino bozo yo pake. Ko suka wa. Sana pia. Eka la malasuka. Eloko wana soki nga na yebi yango te na ndako ekokota te. En plus, feti ya suka yango oyo bingo kepete libanda. Bafeti nyonso obanda kolekisa yango na kati ya ndako. Oyo nga tata na lobi yango nde kotika. Pesa. Ale kene. Soba mwana. Nana kisenya mama na yo. Na pembe ozoya nango soki ya ndenge ni. Mala lelo hatu ya dika soki bazoyo kena susu bakoti pe pona ni. Okomi wa, ezokende wa. Soba, aka tumbango. Rishi. Ya. Nga mwana kipongi makasi na wala la mama kwe. Ya, tobondela nako. Tobondela mwazani na gani. Tobondela nani. Ebele mikolo tobondela kani tobondela. Leo tuna kolete ni. Tobondela nani ya. Tobondela nani. Tobondeli. Kobosa na kotana ni. Na wachote ni bondeli ya. Na wachote. Na bondela nani.
Fille, fille, on va pas yango deje koki mutonyo walingiaya aboye tuna yokopesa lambo la osamba nini nzambe na ngai mama ndina osu bwelelo nyama wabo kasi tesmele koki deja te mutwana azakazila lelo lelo awe kokoba nuna lobaki akopesa na ye mbongo te so na ye bite papa kosala na olobaki siko tokokuka wapi kwa nzambe na ngai baye bite mama na ngai ezalaka te baye bite siko ya kokupe biso bandingi nene tuzele kosume biso Bonjour. Maman ça. Azati. Azati. Maman Azati. Comment tu vas? Abima qui n'est pas là, n'a pas de chez là. C'est pas Abima qui te regarde qui n'est pas fait des jours, des semaines en vrai. Qui n'est pas pour la faire na Abima. Ça vient pas dans la tindao. Mais là tu me donnes pour la nani. Tala. Kenya ko bende na mama so ka sa ipse ka mtamyo kwa sawa bwana. Aye. Matela na ko batele. Yebi na ngai tele bi yebi tele na sati. Baba no ba ko baba. Yebi tele na sati. Bana yezi. Kala, yo. Olina beto anda kuna bibi. Mama zati kashazo yebisayo. Oya bendi okune na shamba na. Wana tanti na biswa yaki. Esa la ye tanti ni yebiseke. Mutu mama tefa ni bilamba batu. Alobela na place na ye. Kende. Mama bima na oka kana. Kala. Kala, ye masuda za la biete. Ukona kaka ina ko budisa na bisuba. Mama budisa na kwa na za. Tu ko kona ilinga. Yo be simbaye. Asuje. Bantu. Aninga. Kotaka busoba. Yango kila fati otefa kana esemo zo seka. Ndeta fele kule na plane siko na era ko fuda okomosa sana ba jema ndembe kama football les hommes no sasa mabusoba. Mwana ta awa yale kama lenga nini mama yango zwa mbongo desimene. Yabo desimene ko lelo yeka lelo. Okole tata mama enju. Tango defa ko lobele mama ko defa kana lelo teke zo ngapre lobi na bona ndena ko zwa ka lo. Kasi sala kana ngoto Tango papa ya chita ya opesa mbongo to papa ye papa zate tango defa kida mama tala kusangana ngati tango loka tala kwa nini kile tomo naenda kunokeba odepo leo kana sipale kama hao mafuta kwa milioni mbali na mtazula kama bila mambo ya yoko ya kafa kile kwa papa kwa sababu kama kana koseka sio sababu mambo yanaenda koseka boni leta sawa yote unapenda sana mambo ya Mungu bana ngai na sasa nipate na hivi kile bele yo za mari mbali na pesa ko jour kana na sasa nipate pesa na sasa pesa ndio na ende hapo kana ya kuna papa yako pesa mdogo te apeka yo boni ko ya kitamsema ya nenge sana nimesema ya nimesema ngalo siko kutaka soki ngalo soki mkolo biloko na okufutela muna parke na parke nini basuzi mama ndile zo okufutela muna parke ona ba katoko na kwase za passe na parke ngala yo parke ka telo ni je na di parke ti ka ko yabe la ngokuna na okufutela ngala na premier poste ko yabe la ngokuna na kutela ngala ba parke na kutela ngala ba parke Monge koki pe des semaines en voyant ngoi. Papa lo tatili mbongo talo kata rotina na M-Pesa. Sikoyo na kosala ndenge nini? Kolo ndongo pa dingia na lobaki za 10 semaines azo pesa yo. Sikoyo des semaines en ngoi koki na kosala ndenge nini vraiment? Eto ni yaka no mfana lokate ndenge nini? Mama yemo kana watanda kubwe mama. Kutani omo lelo kasi des semaines koki. Aso ya kosenga mbongo ni ngaso ki aye. Ino mo lobaki mama zate. Mama zate kutalo bébé yongo sala soki soki. Koma kana mama zate. Yongo lokate Omonde ko ko ngani ya. Ngabona ne bonya tini. Bonya ni. Bonya ki 3 soso. 10 kilos ya ngombe. Mais koloba te mama zali. Yo koloba te. Kopomba nga peza kopomba. Oyeki kopomba. Bonjour, maman. Oh, j'ai pas de cantine de fraises. Nani?
Commandant Oji à l'écoute, hein? À l'écoute. Vous êtes là aussi, quoi? Vos soldats. Vous êtes bien? Oui, mon coach. On a d'abord oublié le poids de pas de pénal. Nino. Na tongo vraiment na bongisi bana babini bakenda tanga na kilo tala musika ya ngombe tozali 5 bana balambo 6 bazala deja kuna ba 7 mama moko na kataka na pongi mama moko aye afani ko menace bana menace na ndako moyete apesi mwana kutu liboka sale te bukala apesi mwana nanga ndenge na ye na eko boso la solution papa ngaye akoye bana lelo Soda. akoyeba Sala ependa convocation siko tozo kangaye. bokanga ye Mama, zonga. Vous êtes devant l'état. Yeyo. Papa Soda. Papa tika na dossier. Mama Olo, a
kinga soso. Ngone. Bote. Naye kofunda baba bongo boya ni kofunda ana nda. Naye kofunda Mama ko bulisa yo. Yeyo. Oh. Yana si akomi chef. Bonjour. Naina dosa mwana mwasho. Napona le 31 na sote sabilamba. Tema ke nebika saka munina na to saka bien. Ese mo kote pardon ki sentiment ma puta. Na sana mubale so kumsa ya mubale. Ate fina bilamba $75. Na kende na so ambonga ko mine mtamakasi. Walukuta oko selama. Maman, arrête. C'est là. Makere. C'est là. Eh, maman. Na lingine yeba wapi batani huko? Mama. Maman, tu m'accompagnes bien. Je vais te donner 5 kilos. Maman, yo zala na wana. Maman, yo kama. Tu m'accompagnes bien. Au début, 5 kilos pour faire la fête. Yalo. Bongo papa soda. Yoka. Yoka mama. Allez, on se voit, on va aller ici. Yangwana. Yoka. Maman. Maman, yoka. Maman, yoka. Soda, maman, vous comprenez que c'est là. Ah, on va poser la bureau à l'État. La bureau à l'État, pour le baloté à la raté. Moko. Oh, ceux qui nous disent que le bas, mais qui t'a pas le bas, Soda, chargez la fille. Tu gagnes pas, maman. Merci papa soda. Eh, maman. Merci papa soda. Maman wa mulai. Le 1er janvier, elle est venue dans Soso, Ngombe, lui. Maman nya c'est la tomate kit complet, parce qu'il m'en a dit. Toi là dit, des semaines, papa, mais des semaines passées, pas on dit qu'on jouait les matchs. N'a qu'elle maman zate. N'a pas maman zate. Maman, yoka. Papa soda. Yoka. Papa soda. Vous savez yoka qui des semaines, il y a des ici. Merci. Maman, yoka qui des semaines, vrai ou faux? Eh, maman, yoka. Tunaye. Maman, yoka. Allez, Maman, Maman, yo kuna lo. Un jour les qui? Au jour que j'ai d'accord, au jour qui? Au jour qui tu es fait. Ah, le papa ça yo kana yo petit. Sala. Mama ngamo na kwa sana defa kinga maputa. Le 30 ya na zo def sa teme to sala ka bien na bombi na bombi le de maputa ya kitoko na iko tike la zupe na esengo. Na pesi ya 2 semaines maputa nyo sumi pale pesa ki $75 ya bisinga ka kwa 2 semaines boko songa na sana mubali nanga akopesa mbo. Na soli mama wala bongo. Mama lokwa baloka bango ngai mbo na tena ye. Maman, on peut pas dire ça. C'est bureau. Merci maman. Hey, sorti de copain et puis nous bien faire les petits mois. Yangwana. Alekisi baseme. Maman, yoka. Maman. Allez, ça va pour te faire les sacs. Toyoka le bina ya 4 mois. Le petit là va confier. Allez, vous allez faire les sacs. Mon commandant, maman, ça va être 4 mois de 2 semaines. 2 semaines, papa. Mon commandant. Signé. Non, commandant, on va signer là. Bien, signé ton commandant. Comment va signer? Maman, signé là. Bon, le corps va signer. Tout lundi, dossier la bino. Vous allez à big de confiance. Baninga bapesi bino biloko bozwi na kimia bolie bolati bobimi bato ya kitoko era kofuta nde bokomi bato ya makasi na minute oyo soda bango mibale bakozonga ndako oyo mibale bakotikala na kasho ti bokomi bakafuta bango babimi
biso ndenge basuki na tina koluka ya minene ekrele bango baproblème ezala biso bajeune fille ezala biso baparent mwa biteya oyo tozwi tosilisi wera ngo batata mwana mpe tata molimo sango amen. Attention à mon commandement. En place pour reposer place. En place pour. Gardez-vous pour les saluts. Salut. Tout ensemble. Mon kumboise yomwane tata mwanda velela. Tata nzambi fumwisi tata mwanda. Lutuvana vumi kabeno kati vumi kabeno mbantu kununza yulu. Lutuvana kimfuzi muna bisambu fuku ya mwini. Lutuvana zole yenguize na tukala muntu mosumika mimbua. Sak muna salve moko metu. Pasi mobiao tuvukila. Yetungira bundu lenge nzambe to. Yindula tata mwanda vela fuma di bundu. Wena kuna mbanza kimsasa. Makene na kuna beno lozei. Lumbi kwa bena yani muna mbanza kimsasa momoko mabeno. Ngendolo yeputukulu yankango kondu budu diamu. Yindula mbanza Yerusalemi tombu nga makandezi ndinga. Sidulu zena mobetu. Vokonsukanda mu makanda manza. Dilembulo tombu kamu Yerusalemi musambila ntinu yave nkwa minkangu. Mvula tambu kaili inoka mukanda dinako. Bazola nga Yerusalemi yamula batomanitu. Zibula nzila mutungulu mbanza Yerusalemi. Musungula mize. Leka yesika mebilumbi yankufi biena. Luvuva muntu lombele munitu zete miela metu. Munzo zete makanda metu. Mumbanza Yerusalemi. Na teye munza ya mvimba. Munankumbwa seyo mwana preve nlongo. Ensambu zange mfumiti Yesu Kristo. Yo zola kwa nzambi wasi. Yo mtwari mtaka mwanda wavelela. Biga wakwa masikilanga. Muna yeto tuko ya kwa yule yangu. C'est le monde de ce monde à venir. Amen. Pour les saluts, salut. Main fixe. Père de Rogamboteur. Et bonne fête. Qui va dans la votre place. À gauche, gauche. Matondo mingi bande kubalanzi to utaki bongo na ndako ya Nzambe to landi message ya papa conseiller direct papa André Benza Kiangani to maki libanda to sali mosala po ete lelo ezali bongo 14e édition o to sali ko fêter ya presse pe information kimbongiste na yango soki bolandaki biso malamu to sungamaki na ndeko na sima ya kamera papa Eder Sakwa Meso
supervision ya papa Pekos ya Sweka, coordination ya papa Freddy Nkunda Biena Toyau, nde na elobeli Maman Magali Sunda.